émission d'inga mboté 1 mboté na tata mboté na mama mboté na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba tikanzamba pambola yo apambola pengai oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris bande konangai nalingaki na sala émission ya kikongo ya leta kasi kola nzambe apesinga isusu maloba oyo yango oyo na kolobana na lingala bongo ya kikongo ya leta ekoya sima bande konangai lelo oyo ezali mokolo ya eyenga esengeli nga na bino tokabula susu vexe oyo mais avant tokabula vexe oyo toyokana na mwali solo oyo papa moko abalaki mwasi na ye bawumelaki babandaki kobota te après plusieurs années bongo bayaka kobota kaka mwana moko ntango mpe baye kobota mwana moko oyo papa wana aye kopesa ye kombo kimpwanza ntango apesa ye kombo ya kimpwanza mwana wana mpe aye kokola akoma mutu munene me mama aye kokufa plus tard mwana wana kuna akendaki na esika mosusu na bamboka mosusu kuna akomaki mpe mutu munene akipaka papa na ye te papa banaye kosufrir ni eloko akolia kutatindaka te me combien de fois papa bengaka bengaka kutu mwana kanga telefone bana koleka susu te apres plus tard ne mwana ye kofunga telefone papa na ye akomanike mutu maladi maladi kutu aye kosala accident esengelaki bakata ye lokolo wana me bana koluka mbongo babenga mwana mwana azogangela mutu wana abengaki soki ngai kaka akosufrir kuna epui mbala suka obenga nga susu sino nakolakela mabe esalaki mutu wana pasi mutu wana lobi nga nazobenga papa nazwa maladi azoloba na nga boye abikanga monoko na yo oza na droit te kobenga ngai nga na yo toza relation nini ndeko na ngai orke esika oyo ndeko oyo atambolaki soki ba esika bana kokende ayebisaka eke tatano wana aza ndoki aza boye boye ndeko na ngai esalaki pasi mwana abwakisa papa na ye sikoyo bandeko na ngai papa oyo batuka baye kosunga ye kaka na lingomba oyo ya bande kosambela paster ake tala ye na bandimi bakotize bapesi papa na traitement aye kobika papa soki azobenga mwana na ye mwana azozongisa papa bamaloba mabe alobi ne dayere kutu kombono esi na longolango nazalaka susu mwana na yo te papa esalaki epasi mwana nga kaka moko kutu napesaki kombo ya kimpwanza mpo na nini kombo nga napesaki ezaki mpe na significatif lelo ozosala nga boye we ngai esika natambolaki bayebisaki ngai oza tor yosalaka nga mabe olinga olia ngai papa alobi mwana na ngai ntango kutu ozalaki mwana mokie nga na kolia yo te sikoyo okomi mokolo nga nalia yo probleme eza te ndeko na ngai tokofungola na mokanda ya ephesiens 6:1-3 kuna balobi boye enfant obéissez à vos parents selon le Seigneur car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse. Enfin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Akobandela esika wana enfin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Bino bana botosaka baboti na bino kati na nkolo pamba te yango nde ezali sembo tala mobeko ya liboso oyo ekangani na elaka mpo ete ozala moto ya esengo mpe ozala na bomoi ya molai kati na mokili ndeko na ngai na bandela esika oyo mpo ete ozala moto ya esengo mpe ozala na bomoi ya molai kati na mokili ndeko na ngai nakanisi bamakambo ebele tozali komona lelo oyo na bamabota ezali kosala mpasi mingi toyebi te mokili ezali kokende wapi toyebi te soki tozongi na ntango ya sodome e gomore tozali kokomprendre te bandeko na ngai tata aboti mwana na ye mwana ntango ozalaki mokie tata na yo alie yo te abomi yo te paske ntango ozalaki mokie akoki kozwa yo avize yo kuna na se na libula okei sikoyo atangisi yo ozalaki kobela na kobela papa azokende badistance bariske ya ndenge na ndenge butu butu sutu bamaladi misu bana babelaka butu atimisa yo bambango ntango ozalaki kutu na zemi pafoi mpo bakena kobota yo ezalaki na butu butu aluwe mutuka akende boye tala pasi sikoyo lelo oyo yo mwana okoli
Okumi bisika mulai to na bamboka mususu. Oki koyoka biyoka yoka. Batu bazulu kabaka bolayo yo na tata na yo yo ozali kondima yango. Et puis osusu kombo oyo papa na yo apesa kiyo. Oyeza kombo ali babe longola yango ndeko na ngai. Kolongola kombo oyo papa na yo apesa yo eza nango problème te tolongola nanu wana. Sikoyo ponga na ndima yo na ye mutu oyo alobaki na yo olongola kombo wana. Longola nanu makila oyo ya tata na yo oyo oza nango na nzoto na yo wana. Longola nanu makila parce que eloko oyo ezali motuya ezali makila oyo ya tata na yo oyo oza nango. Parce que soki tata na yo ezali ndoki nini ezangaki apesa soki ndoki wana. Makila oyo oza nango eza ya tata na yo te. Pourquoi yo mwana sikoyo osuki na koyoka biyoka yoka ya bato bato wana kutu ole bateya yo linga tata na yo tosa papa na yo bango bazoloba na yo ke sundula papa na yo sala boye longola kombo wana ndeko na ngai. Mais pourquoi biso bato mokili tozali mayele te tozali kobungisa bwana na biso? Pourquoi papa oyo aboti yo mama oyo aboti yo mama bombi yo 9 mois na libumu ozalaki na kutu eloko pamba mama sokolio acha oba poudre alati sayo osuba kosuba tikina bambetu yo mi batata boni lo ba kombi batata el bazai bana mke kosuba na kosuba ezalaki lokola kindoki kuyiba ba miliki ya baba mama na bangona ndako ko paso la ba vere makambo ya mabena mabe tata na mama bati ko boma yote mama sikoyo ndeko lelo onzamba pambolio okomi na ba place mosusu ubie parfois yo bala ubie mwasi ubie mutu mso akotinda yo kolinga ka papa na yote kutinde la kaye lokote yo zomo na normal mais oza na malédiction na ye mutu wana akelo bana yo longola kombo papa na wapesa yo longola sokibo na ye wana zana malédiction ye awuti wapi mutu oyo azali koya kokosa yo tata mama papa na yo abuti yo abombi yo panda kombi dane na ndako na ye atangi sio na mbongo na ye na mutu na mbongo ya salaire na ye alelelo oyo mutu moko awuti sokibo wapi awuti otanga mwa phrase na ye moko boye azo ya koninga atalegile. Mais ça c'est la sorcellerie tozo ya kokende wapi ayo pe mwana po okomi patron po okoma soki nani ozo ndima makambo wana ndeko na ngai ezali malamu te kopanzaka mabota ya bato parceke na yo mutu wana oza kofliance mabota bato epanzana yebaka malédiction ekolanda yo ekolanda pe na bana na yo mbandu na yo ekoya okozwa salaire na yo. Pour toute chose un commencement et une fin. Le salaire du péché c'est la mort. Il faut te yebaka ngo pourquoi yo sokene kopanza mabota bato. Papa wana aboti bana na ye na passe. Mama wana aboti mwana na ye na passe. Akoli si mwana na ye. Sikoyo lelo uzuko no kabula mabota wana. Pourquoi? La sorcellerie. Ende kuna ngai. Bible zolo bana biso bien enfants obéissez à vos parents. Selon le Seigneur car cela est juste. Honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec une promesse. Ende kuna ngai. Batu boni besi ba voyager basa na ba mbongo. Mais papa na mama baza ko souffrir. Parfois que tu ne connais oya bota ma tata mo kozo ko souffrir. Ou bien bande connais bazo souffrir. Mukolo moko ta kono ba ah na tinda mo mo sukali. Na tinda ta muwa. Parfois papa na mama baza na ba mboka. Yo yibi ba condition ni baza ko vivre nango. Ali soko yo ki be papi ma vuza zo ba yepe azono ba n'importe quoi. Non. Na koloba ko nzamba tininga na loba. C'est la tata na biso ba mama na biso basa ba tata na biso. Ce n'est pas un individu moko aye ko loba na yo ke non papa na ko kipete ndeko na yo ko kipete papa mama ngana zo loba na yo tango ya bomoi eleki na mutuya. Sino mokolo mosusu tango oza na mbeto l'hôpital otika na ini mito kata motema okoya ko comprendre toute vanité dans ce monde. Tosa papa na yo biso ba lobaka na kikongo ziti sasa ku yenguli ya kumpasi wa toma bilumbu za zingi basi wa toma yempe wa zinga bilumbu za zingi ziti sasa ku tosa papa na yo na mama na yo. Siko yo batu ebele lelo batu sa papa na bangute okumana kutu papa ni kuna na mboka zo tambula na lagomi mungu ya kukata na wone mikolo yo ba singa kure kumina mungu komplike akono ni atasu singa kura akono ni atasete meyo uzali kolata bien uzako lia ba hamburger uzako lia ba sosiso ba français comme na ba anglais mususu. Mais papa na yo mama na yo bazan atena ilo kote ande kuna yo bazo mona pasi mesu ba ndeko no ba bengi yo suki ngaka ba ko souffrir kuna de kuna ngai tango ya bomoi eleki na mutuya nzamba tindinga na ko rappeler yo na ya ko mi rappeler
na yebi ke vie za nango pasi. Soki ozana ngote, nzamba kumi sama. Mesoki yo mtu ozana ngo, oliko sasa baboti na yote. Ozo sabote bango, ndeko nangaye, mkuluwane ya suka. Yangunde kuzala makamu. Mbeso na Yesu. Ndeko nangaye Yesu asobeta motema na yo fungula, motema na yo ikuke. Yanda kuna yo fungula. Yamba Yesu oyo, sala bolamu ndeko nangaye. Sunga bande kuna yo, sunga papa na yo, respecte papa na yo, respecte mama na yo. Papa tika lolendo. Mususu kumona zo tambo la mapeka nikolo. Papa oza robote, meme kutu robo ba devisi kakango, ba devisi. Ko devisi. Bako longole ba visi wana, ale, akomi na ye, bekele bekele akwe yi, meme robo. Tika mapeka. Tumona batebele bazalaka ngayi ngayi, lelo bako mabite kutiko. Tosa papa na yo, tosa mama na yo. Ndeko nangana zako bonde la yo, ndeko nangana, ndeko nangana, ndeko nangana, bengyo 3 fois. Soki yo kite mukolo mususu anjulo ako yako bengo 3 fois ndeko nangana. Tango yangoza na bomoi, sunga bandeko na yo, sunga papa na yo, sunga mama na yo. Tosa papa na yo, tosa mama na yo. Mutu moko te, ayeko koso, te, mani boye. Pobiyango tozo mwona lelo. Likota kote na bambanta kumususu. Bambangomba mususu pe bako mokosa batu. Baki niko panza batu. Oribo tonga, bilibu sako panza. Yo yebi kombo wana, bapesa kimi wana, wana tatao ya botie, sinifikasyo na weza nini? Yo kanisi papa na ye wana, abaneko sambela, tekaka yonto sambela ka. Totika ba makambo wana. Soki mwana yemu kwa ningo shanzi mwa siruno na ya shanzi. Meza tiko yoko lubane te. Boye boye, oui. Bo, ako longola kombo wana, oui na boye na ngaite. Sava, alongola. Bongo makila wana siko. Purka zo longola makila te. Bo longola na makila wana. Alongola na makila ya tata wana putongiba. Alongola. Hende kuna ngayi. Tuza la kamea mibana ya nzambe. Tobanga nzambe. Tango mtu oya yambi Yesu Masia ndeko nanga imemu kutu kombo wana uzana ngondenge ndeko nanga soko oyambi Yesu Masia nyosu ezali purifiye ezapona kombo na yote na Jezi nyosu soko simbi Yesu Masia uza purifiye ndeko nanga indimela Yesu oyo Yesu soko ukumi zena katina Yesu zutambu lelongo na ye uzu batemu ndeko nanga nyosu oyambi Yesu oyo na zonu bana yote aaa di kombo wane kukumba yo wapi. Yeye mtazana puissance azola msa Lazara kufa ki. Kat babia esili ya kula mukasute. Asa kupola. Bongo likolo ya kombo wana ndeko na ngai. Ukumi kubanga banga tu kutumoni pesi kaka. Hey, feza la papa na ngai. Di butika wa milimu. Omo na tapu kwa leki. Mama na ngai feza mama na ngai onode chezi. Te. Tutika bilo kuwana. Tosa papa na tosa mama na yo. Yo oza na ba mwaye ndeko na ngana. Soko bonde lona bolingo ya kolo. Salisa tata na yo salisa mama na yo. Ndeko na ngai tango oyo. Papa na yo zana bomoye, tango kukufa, bongo okona kusombele serke ya sika. Okumuna serke moko ya sheri ya oro, puba mono danze. Kipeba ndeku na yo. Ndeku na ngayi nzamba pambola bino, apambola pengayi na oyu na zalaki na ngayi ya koloba. Na bino, ala tanda na zao se prepare na ngapo na ba emisyon na ngayi ya kikongo. Po na zalaki ya kulala nzamba inspirenga na loba makambo oyu. Toto sa baboti na biso, bangonde babota biso. Ozuwe na kolongo la kombo oyu, papa pesa yo, oui. Melongo la pena makila, apote ndima yo. Nzamba pambola bina pambola pengai. Soki bomoni esika wana na beti libakunde kuna ngabo limbi sangai. Kasi bisu tuko kontine koteya. Tuko kontine kusensibilize batu poba zobwane kuzala malamu mingi. Ezalaki ya bino bolobeli. Papi mavuzi na France na Paris. Enfant, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse. Enfin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur cette terre. Amen. Bye bye.